Shalom, shalom peuple de Dieu, napesi bino mbote bisika bozwami na bandako na bino, lokumu ezongela Nzambe ya Israël, Nzambe ya bosantu, le créateur de toutes choses. Mokonzi ya l'univers apambolama oyo asali biso ngolu na 3 jours oyo abengaki biso, akonvokaki biso. Bible elobi suka eleki ebandeli, awa prière na biso ya midi yango oyo tozobondela, nayebi ke tokokita na bino na 18 heures mpe tokosala louange ya victoire oyo apesi biso na elongo apesi na bandeko na biso na batémoignage oyo eyeli biso. Bokoyoka batémoignage après prière ya 18 heures, tokoleka mpona kolekisa batémoignage ya bato bamoni loboko na Nzambe. Yo moto osanzi, yo moto omoni bolamu ya Nzambe na 3 jours ya prière oyo, kobomba te mpona kotatola bolamu ya Nzambe ya Israel. Chaîne oyo ezali mpona soni na biso, lokumu ya Nzambe ya bomoi. Bolamu ya Nzambe awa tokoki kobomba yango te, tokotémoigne yango mokili mobimba. Nde yango tozopanza sango ya évangile, évangile ya Jésus de Nazareth. Napamboli bino bisika bozwami na ndako. Tozokɔta na prière na biso ya midi, mais prière na biso ya midi ezali kokumisa Nzambe, parce que touti na 3 jours ya repentance na biso sincère. Toleli déjà mawa na Nzambe, Nzambe alimbisi biso. Nzambe na biso asilikaka ntango molai te. Nzambe na biso azali Nzambe ya bolingo. Alors Nzambe wana ye ayoki yo mawa, nde awa na midi ya lelo biso tozotombola ye. Bible elobi soki botomboli mwana na moto, nde bokoyeba combien il est capable. Tozokende kotombola Nzambe ya bosantu, tozokende koélever nkombo na ye oyo azalaki, azali mpe akozala libela na libela. À part ye, Nzambe mosusu azali te. Nde Nzambe wana ozotombola, kotombola Nzambe na oyo asali na bomoi na yo na Psaume 103. Nde yo kokende koélever Nzambe, tanga Psaume 103 mobimba. Biso mpo na ntango tozokende kopesa mpe Nzambe merci, tozopesa mpe maloba na bato oyo bayebi kotombola Nzambe te. Topesa ke nini sujet oyo biso tozali nango mpona koaider na oyo ye mpe aza nango, asangisa aélever Nzambe ya bosantu. Soki yo otomboli nkombo ya Nzambe na ndako na yo, nkembo na Nzambe ekobima. Bible ezoloba na biso, Salomo atomboli nkembo na Nzambe, atomboli Nzambe, nkembo na Nzambe ekitaki ntango akumisaki Nzambe ya bosantu, Nzambe ya Israel. Bible elobi il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Dieu, il est le même. Nde Nzambe wana biso mpe tozokende kotombola na après-midi ya lelo na victoire apesi bandeko na biso. Biso toyoki oyo Nzambe asali na bomoi ya bato. Biso tomoni Nzambe kovisiter bato. Nzambe azalaki na biso na rendez-vous na 3 jours, nde aza Nzambe oyo biso tolingi totombola ye na Psaume 103. Comme ezala mwa molai par rapport ya video, servante de Dieu akotangela biso kaka de 1 ata na 5, nde ekopesa biso mpe ndingisa ya kotatola bolamu ya Nzambe, ndenge arépondre na rendez-vous na biso ya 3 jours oyo. Oyo amoni loboko na Nzambe na oyo amoni nkembo na Nzambe, atombola ye na vie na ye. Bolamu Nzambe asaleli yo, kobomba te. Tozotombola Nzambe na midi ya lelo. Midi ya lelo eza ya kokumisa Nzambe. Osilisi kotombola ye, osilisi kokumisa, otie miziki, obandi kobinela ye. Ye oyo abongi na nkembo, abongi na masanjoli, abongi, abongi, abongi. Tozokende kotombola Nzambe oyo amonaki l'agneau de Dieu oyo aôter péché na vie na yo. Amen. Amen. Servante de Dieu, okoki kotangela biso Psaume 103, tanga ti tokóma na biso na 10 minutes, tokoki kokata comme ça topesa basujet esunga libota na Nzambe, tokumisa ye ensemble na oyo asali na bomoi na biso. Natiki maloba omboka yo, mama. Ok, natangi na nkombo na Yesu Kristu. Nalingi kopesa Yawe merci na motema mobimba. Nalingi kokumisa Nzambe ya bosantu. Nalingi kopesa Yawe merci na motema mobimba. Nakoki kobosana bolamu na ye ata moko te. Ye moto alimbisaka masumu, alimbisaka masumu na ngai nyonso mpe abikisaka ngai na maladi nyonso. Ye abatelaka ngai mpo nakufa te. Akokiselaka ngai esengo, boboto mpe bolamu na ye. Ye moto atondisaka bomoi na ngai na bomengo. Nakomi lisusu makasi lokola elenge, lokola kombekombe oyo alembaka kopumbwa te. 5 na continue. continue to nakata wana na 5? Te, continue mama, continue. Ok. 6. Yawe akotelaka bato na ye mpo mpona kobikisa bango. Alongisaka bato nyonso oyo bazali konyokwama. Ye moto alakisaka banzela na ye na alakisaki banzela na ye na Moize. Amonisaki bato ya Israele misala na ye ya minene. 8 Yawe azali motema malamu mpe ayokelaka bato mawa. Asilikaka noki te mpe atonda na boboto. Asambisaka likambo tango molayi te. Amen. Mpe kanda na ye ewumelaka te. Apesaka biso etumbu te ndenge ekoki na masumu na biso. Amen. Mpe azongiselaka biso mabe te ndenge ekoki na mabe na biso. Wuu! Ndenge likolo ezali mosika na mabele, se ndenge wana bolingo na ye ezali molai. Amen. Mpo na bato oyo batosaka ye, ndenge epai na moi ebimaka ezali mosika na epai elalaka, se ndenge wana mpe ye abwaki masumu na biso mosika. Amen. Ndenge tata alingaka bana na ye, se ndenge wana mpe Yawe alingaka bato oyo babangaka ye. 14 Ye akanisaka ndenge asalaki biso. Ayebi te tozali kaka mabele. Moto awumelaka na mokili kaka lokola lititi. Ala alakaka, akolaka lokola fleur ya bilanga. Soki mopepe eleki wana fleur yango ekufi, pe esika yango ezalaka eyebanaka lisusu te. Bobele bolamu pe bosembo ya Yawe ebanda kala. Amen. Ekozala seko mpo na bato oyo batosaka ye, mpo na bana na mpo na bana na bango mpe bana ya bana na bango, mpo na baoyo babatelaka boyokani na ye mpe batosaka mibeko na ye na motema moko. Yawe atia kiti na ye ya bokonzi wuta na likolo. Azali mokonzi ya bikolo nyonso. Bokumisa Yawe, bino ba-anjelu na ye, bino bilombe oyo botosaka mitindo na ye noki. Amen. Bokumisa Yawe, bino milimo nyonso ya nguya, bino basali na ye oyo bokokisaka nyonso ye alingaka, bino nyonso na bikolo nyonso oyo Yawe asala. Bokumisa Yawe na bisika nyonso ya bokonzi na ye. Ngai mpe nalingi kopesa Yawe merci na motema mobimba. Amen. Amen. Gloire au Seigneur, gloire à l'agneau. Na pamboli Nzambe ya bosantu, Nzambe ya Israël. Nzambe oyo oluki pendant 3 jours oyo asengi yo kumisa ye. Nzambe alobi awa asilikaka noki te, kanda na ezalaka molai te. Nzambe alimbisi masumu na biso, alimbisi mabe na biso. Mais oyo Nzambe azo recommander biso ezali te ke tosengi mabe, tosengi pardon, alimbisi biso, tozongi na potopoto nsima ya prière oyo tozongi su na potopoto, tozongeli su bato na baninga na biso ya mabe, tozongeli su kindumba, tozongi su ekobo, tozongi su matongi, tozongi su kotambola na mabe na potopoto na masumu. Non, bomoi na yo mobimba okumisa Nzambe. Ngai nalingi na nsima prière oyo ochange marche na yo. Soki ozalaki kotambola tanto tanto, zwa conduite ya sika. Biso nyonso oyo totambolaki mabe tozwi conduite ya sika. Lelo oyo ozoyoka ngai, ozoyoka ngai sutaki Rebeka ye wana moyibi te, ozoyoka ngai lelo oyo Rebeka servante de l'Eternel. Nzambe achangeaka vie ya bato. Sera oyo azalaki mobomi lobi, lelo oyo ozoyoka ye servante de Dieu. Alors soki ozwi marche ya sika après 3 jours oyo otambola na sincérité na kobanga ye, bandeko na nga, okobika makambo ya sika. Kotala oyo nga naza te. Ah, aza nano abongi te. Mais tala ke vie éternelle, nga nalingaki nakota enfer, kozwa kobimisa nga na puissance ya Satan, komema nga na puissance na ye, kolongola nga na lieu de tourment, koya na nga na lieu de repos, kolongola nga na enfer, kotia nga na paradis, to tokokota tovanda. Eza grand changement. Kokoma nkombo na yo, yo ozalaki moyibi, nkombo ekomamaki epai ya Satan, mais Nzambe ake aefase yango na makila na ye, akomi yango na livre de vie. Quel changement, quelle grâce! Bible ezoloba akwa bo tozwa nyonso ya mokili oyo, tobungisa nini oyo bomoi na biso, to perdre, To perdre. Alors Nzambe ya bosantu alimbisi yo. Nzambe ya bosantu azorecommander yo na prière oyo na mutu, nalobi na mutu nyonso te, mais na mutu oyo azoconsidérer lokola le roi, azoconsidérer comme un père qui mérite le respect, oyo azoconsidérer œuvre de la croix na bomoi na ye, puissance wana azocroire na yango. Na nsima 3 jours ya prière oyo, azwa marche ya sika. Mpe nazoloba na yo, esika ozali, telema likolo, tozokumisa Nzambe ya bosantu na motema mobimba. Kaka ndenge opasolaki motema na yo, osali repentance sincère, kaka ndenge wana mpe ozotombola ye, ye oyo abongi na nkembo na masanjoli. Soki ovandaki na etoko ye, soki olalaki, olembaki ye, telema, zwa makasi. Nzambe atambolaka na bato baza makasi, bafaible te. Nzambe azoloba: "Je suis fortifie toi, prends courage." Malgré mabe na yo bandaki komona lokola econdamner yo, mais ye na ntongo ya lelo, na midi ya lelo, alobi: "Nalimbisi yo, mafi, kose condamner te, mpo nga na condamner yo te." Alors prends courage, tombola sikoyo Nzambe alimbisi yo, tombola Nzambe ayoki yo mawa. Bible elobi soki totomboli mwana moto, tokoyeba combien il est capable. Bamakambo oyo ozalaki komona na vie na yo, parce que efficace ezalaki, parce que yo nde ofungolaki porte, yo obebisaki na Nzambe. Awa yo réparer na Nzambe, soki ozwi marche ya sika, akokotela yo, akosokipe na binemi na yo. Banguna no bakokóma banguna na ye, ye moko akobunda na esika na yo. Mais le problème eza yo tosa. Problème eza alliance oyo osali na ye, boyokani oyo osali pendant 3 jours oyo, orespecter yango. Ozomona, azoyebisa Salomo, alobi: "Salomo, soki otamboli na bapa ya papa na yo David, nga na kozala na yo." Ozomona mpona nini? Soki ozotambola na kobanga na Nzambe, Nzambe akotika yo te. Soki ozotambola na kobanga ye, akozala na yo. Yo obangi Nzambe vie na yo mobima, akoya mpe na bana na yo. Kokatisa te, esili. Akoza boyokani na yo na ye, ekokita ntina bana na yo. Soki mpe bana no babangi ye, akozala na bango. Ye aza wana mpo na biso. Alors zwa marche ya sika, zwa conduite ya sika, tambola na bapa na ye, respecte ye. Esika oyo biso toza te, tozomona yo te, banga ye. Ozomona, banga ye. Tozokumisa Nzambe oyo. Il est le même, il est le même hier, aujourd'hui, il est le même éternellement. Jésus, il est le même. Il est le même. Il est le même hier, aujourd'hui. Hier, aujourd'hui. Il est le même. Oh, éternellement. Jésus, il est le même. Il est unique. Hier, aujourd'hui. Il est le même. Telema mama, obinela ye parce que abongi na nkembo. Tozotombola ye. Il est le même. Achanger ta bongwani te. De Genèse Apocalypse, Nzambe mosusu aza te. O tokumisa ye. Il est le même. Il est unique. Hier, aujourd'hui. Il est le même éternellement. Jésus, il est le même. Il est le même. Il est le même. Hier, aujourd'hui. Il est le même éternel. Éternellement. Jésus, il est unique. Il est le même. Hier, aujourd'hui. Il est le même éternellement. Jésus, il est le même. Il est le même. Alléluia. Jésus le même. Alléluia. Alléluia. Il est le Amen. même éternellement. Je vais chanter pour Jésus. Il est le roi. Il est le roi. Alléluia. Dans la vie de tous les jours, il est le roi. Sa victoire m'appartient désormais. Avec toi, Jésus, je régnerai à jamais. Alléluia. Et Yahweh, et Yahweh, kumama. Et Yahweh, mama Milolo azali awa. Ekumama na yo. E Yahweh, e Yahweh, okumama. E Yahweh, e Yahweh, kumama. E Yawe natomboli Yesu akumama, abongi na nkembo, aza malamu ekumama na yo. E Yawe, E Yawe yokumama, E Yawe, E Yawe yokumama. Napesa yo nini na 3 jours oyo yokumama, okangoli biso zwa nde lokumu yokumama na yo. Alimbisi biso bata masumu. E Yawe, E Yawe yokumama, E Yawe, E Yawe kumama na yo Yawe kumama, E Yawe kumama, O Yawe kumama, E Yawe kumama, E Yawe kumama, e E Yawe kumama, elikya na ngai e makasi na ngai yo, akangoli ngai yo, abikisi ngai yo, akangoli mpe yo e, abikisi mpe yo e, aza malamu e, Nzambe na nguya, Nzambe ya Abrahame, ye nde Nzambe ya Isake, Nzambe ya Jakobe, kumama topeso nini? Mokangoli na ngai okumama na futo nini? Zwa nde lokumu, obongi na nkembo, kumama na yo Yawe. Amen. Ouh, beta milolo wo mikelekele o. Abongi na lekumu, abongi na kembo, abongi na masanjoli. Mira Jericho ekoya na louange, na adoration. Biso tozo kokende kotombola Nzambe sikoyo. Tombola ye na elonga apesi yo. Kumisa ye na bolamu azosala yo mpe ayoki losambo na yo. Na midi ya lelo tozokende kotombola ye. Eza toutes choses à son temps. Eza na ntango bato oyo bakoki kolela, eza na ntango ya kosepela. Bana ya Israël bazalaki mpe na banzala, bazalaki na mpasi, mais ezalaki mpe na ntango moko bazobina, bazobina kaka, bazobinela ye, basaleli ye feti, bacelebre ye, ye oyo abongi na nkembo mpe na masanjoli, il mérite ça. Alors prends courage. Amen. Lève-toi, commence à élever le Seigneur des rois des rois. Biso tozopesa ba sujet na baki, so tosambela ah, Nzambe topesi yo merci kumama. Donc ezali okoyoka biso te. Biso tozokumisa ye na maloba. Yo mpe osika oza ozotombola ye, ye oyo abongi kiti na ye ya bokonzi. Tobondeli na nkombo na Yesu Masiya. Mama tombola mongongo, tokende kopambola Nzambe oyo abongi. Papa toye kopesa yo merci na elonga oyo opesi biso. Naye kokumisa yo na victoire opesi biso na 3 jours oyo. Nayebi ozalaki na ngai na butu le 16 na 3 jours oyo mpe tokomi lelo le 19 oyo tozosisa na 18 heures. Nayebi Nkolo yo ozoloba na biso suka eleki ebandeli. Na oyo ngai nayoki na matoi na ngai, na oyo yo osaleli bato, na délivrance oyo okorde, napesi yo nanu merci. Parce que tu étais au rendez-vous. Seigneur, tobelelaki yo, boni ya bato bazobelela yo, mais ozoyokana te, ozomonana te. Mais biso tokumisi yo, tomoni yo na miso koagir. Merci Saint-Esprit de Dieu, le paraclet dispensation ya suka. Yo obongi na nkembo, oza malamu. Pambolama na yo na vie na nga, netolama na yo na bavie ya bandeko na nga. Napesi yo merci na vie ya bana na yo nyonso oyo visite, osali bolamu na bao bamoni te. Yo olobi oyo eza révélé eza mpona biso, oyo eza caché eza mpona yo. Nzambe ya bomoi, tika te yo kumama na yo. Yo Nzambe okati bachaîne, yo okati basinga, yo olongoli biso na basonge ya maputa, yo oyo obimisi biso na banjungu, yo obimisi biso na maboka, na baprison ya bandako ya bato. Napesa yo nini, Adonai? Nzambe ayoki biso mawa, alimbisi biso. Nzambe akitisi mawa na ye na biso. Basi tosalaki mabe, topratikaki mabe, biso basi na mibali tolekaki dose ya masumu. Biso tosalaki, tomatisaki offrande ya solo mabe liboso na yo. Me yo Nzambe ya délivrance omimonisi na bomoi na biso. Tika yo kumama, Nzambe na nguya nyonso, mosikoli ya bana bato. Merci mpona œuvre de la croix, merci mpo osopaki makila mpo bana oyo babika. Toye kotombola yo Seigneur mpo oza motema malamu, omitalisi Nzambe bolingo, loboko molai, yo oyo okangoli libota na yo. Nafuta yo nini, Seigneur? Yo osali bango bolamu. Yo témoigne biso papa. Yo corde délivrance na peuple na yo. Tika te yo kumama. Tika te yo netolama. Papa napesi yo merci na midi ya lelo na via bana na yo. Napesi yo pe merci na makasi opesi nga. Malgré bana balingi mitungisi yo permetaki napusa peuple na yo liboso ya trone na yo ya ngolu. Merci Seigneur Jésus mpo malgré nyonso yo oyoki biso mpe yo oyanoli. Zwa nkembo yo obongi, zwa nkembo yo oza na malamu, zwa nkembo bisika yo ovandi, bisika yo otelemi, bisika yo ozotambola, zwa nkembo. Olobi likolo eza evandelo na yo, mabele niatelo na yo, Nzambe ya bosantu. Kumama na yo Seigneur Jésus de Nazareth, de Genèse Apocalypse, Nzambe mosusu azali te. Ah, mongongo ebenga Lazare na kunda. Oza Nzambe okangoli bandeko na biso na kunda. Papa nayebisi ma 3 jours oyo miracle ekosalama plus. Baoyo bazalaki na bakoma bakobika. Bamboka na biso kolo ekozwa kimia. Bikolo Seigneur bakoyeba yo po toza Nzambe. Bible elobi tu as reçu un nom au-dessus de tout nom, afin que tout genou fléchira, toute langue confessera Jésus est Seigneur. Seigneur, je confesse dans mon cœur, je confesse dans ma bouche que tu es Seigneur. Oh mon Dieu, mon roi, le Dieu qui m'a choisi, le Dieu qui m'a appelé, qui est semblable à toi. Nzambe azanga conseiller. Ntango abengi nga tuni mutu te. Oh Seigneur, si tu as demandé dans ma famille, balinga baloba non, que il mérite pas, il est sale. Mais toi qui laves, toi qui as olongolaka bilamba ya iniquité, olongolaka bilamba ya malédiction, olongolaka bilamba lokuta ya moyibi, mpe olatisaka moto nkembo na yo. Nzambe na nguya nyonso, totomboli yo, tokumisi yo papa, oza malamu mingi. Oyo Nzambe abetisaka mbula, Nzambe asalaka bolamu na moto oyo alingi. Bible elobi tu fais grâce à qui il veut. Moi je suis témoin parce que tu m'as fait grâce. Seigneur kumama. Netolama na yo Nzambe alola. Pambolama na yo Nzambe bosantu. Seigneur, namoni yo Nzambe kolesanga ndenge olesaka ba corbeau. Namoni yo ndenge obandaki kotindela Eli biloko pa corbeau. Namoni yango na bomoi na ngai. Namoni yo ndenge olesaka bandeke. Namoni yango na vie na ngai Seigneur. Naza témoin na yango. Tu es vivant. Tu es ressuscité. Et tu es vivant, tu es puissant. Que ton nom soit béni. Gloire soit rendue à toi, Jésus de Nazareth. Gloire soit rendue à toi, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Gloire soit rendue à toi. Nzambo azalaki miso ya Jean. Ton Jean azalaki komona te. Yo nde ozalaki emoniseli na ye Nzambe. Mayela bazoba napamboli kombo na yo Yesu. Nga oyo nayebi kotanga te kokoma te. Mais tu m'as fait grâce, tu m'as fait du bien. Que ton nom soit béni. Que ton nom soit exalté. Topamboli yo. Totomboli yo likolo ya ba loi. Totomboli yo likolo ya ba réclamation. Totomboli yo likolo ya condamnation. Totomboli yo likolo ya ba loi établie. Que ce soit Seigneur molili biso totomboli yo parce que avant ténèbres ezala yo ozalaki Seigneur. Oza mozalisi na nyonso. Kombo na yo ekumama. Mokonzi ya bikolo totomboli kombo na yo. Ah, nani akokani na yo? Nani aza lokola yo? Tombola Nzambe na vie na yo. Kumisa Nzambe na oyo asaleli yo. Pambola Nzambe na oyo asaleli yo. Yo oyebi verite, ebongo na bao bayebi verite te. Yo obimi na molili, ebongo na bao batikali. Yo oleki bango na nini? Tokumisi yo Nzambe. Alléluia. Alléluia. Totomboli yo Nzambe ya bosantu. Amen. Amen. Kumisa Nzambe na vie na yo. Kumisa Nzambe, Nzambe ya molimo mosantu atia maloba na monoko na yo, maloba oyo ekolongisa yo. Continue video, pambola Nzambe. Prière ya lelo recommandation ezali totombola ye, tokumisa ye, to élever ye, toutes les choses maman à son temps. Il mérite louange, l'adoration. Abongi na ba acclamation. Tokende kopambola ye, kumisa ye, tombola ye oyo avandi na lola, oyo avandi na kiti na ye ya bokonzi, oyo aza kotala mokili, oyo amonaka yo, pambola ye, oyo alongisaka yo, amonaka banguna na yo ntango bayaka, na oyo basalaka, aza na nguya. Pambola ye, aza malamu mingi, oyo arevelako makambo, azo merite. Na midi ya lelo tokumisa ye. Yango nalobi tokumisa ye na midi ya lelo. Recommandation ezali kokumisa ye. Soki tobandi kokumisa Nzambe, oyebi asalela biso banda na bomwana na mabe oyo tosala, limbisa biso, tokotombola, tokozanga ba sujet te. Mais par rapport ya video biso mpe tozotala temps yango, omoni ke tokokata avant mpo sujet ezali oyo eza motu ezali yo. Kumisa ye, kumisa ye, atia yo maloba. Bitumba oyo abundela yo to mosusu ngai nayebi te. Yo na molimo na yo boza témoin. Azomérite kumisa yo, tombola ye na oyo asaleli yo na 3 jours, apesi yo makasi olanda prière oyo. Azomérite opesa ye merci. Mais mpo na nini bamisusu bakoti te? Esali ke yo okota mpe orespecte. Kumisa Nzambe apesi yo makasi mpe amonisama na bomoi na yo. Amen. Amen. Mama se, okoki kobondela mpona libota na Nzambe. Tokati video, tokati video.